Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Salut na ba fidèle nyonso ya Congo Check Check TV avec Darling Love la canon, hein, moi la muluba na bino yeyo, hein, ba mbote partout place bozwami. Na profite encore na pesa mbote na mon boss, mon patron, papa Sibu Mutombo depuis Allemagne, mbote na yo papa. Pourquoi pas na Georges Djunga, hein, otetela kema fumbe ba mbote na yo, na cœur sensible, hein, journaliste ya Congo Check Check, ba mbote na yo vraiment ebele makasi. Toujours Darling Love na émission na ye Rendez-vous des stars. Lelo na Rendez-vous des stars na yembeli bino Blanchard Mosaka. Vraiment ba actualité et ye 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 mikolo oyo lelo vraiment toye na micro ya Congo Check Rendez-vous de stars. Tolanda Blanchard Mosaka, vraiment makambo ya kotuna ye eza ebele mpo BCBG mikolo oyo. Ah, je te bloque quoi. Oh, papa sera alobaki je te bloque. Vraiment yango nalinga ye vraiment nasolola nao na Blanchard Mosaka. Mais titi maso okoki kofongola balandi nyonso ya Congo Check Check TV bamona Blanchard Mosaka oyo naza na ye lelo na plateau. Balandi nyonso ya Congo Check Check TV bamona Blanchard Mosaka oyo naza na ye vraiment lelo na plateau. Tokosola ne mpo baactualité eye vraiment ebele makasi. Je te bloque ekomi problème lelo. Vraiment non, sepela nasola yango mpena na Blanchard Mosaka na makambo mosusu eza na kati wana oyo bafani batindaki. Il faut luka ya Blanchard otuna ye, na kotuna ye vraiment naza na ye moko na plateau. Bonjour ya Blanchard. Bonjour, vrai chéri. Boni? Ah, kitongo nelengi nanga pepele. Donc nakoti nde 5 heures, talaka tozobeta ti balundi, bamardi, bamercredi. Donc papa chéri, concert. Donc nayebi te soki okese mo na monde ebolaka neti biso. Donc okoti 5 heures, mais lokola toyaki na rendez-vous, naki na choix te, nakatika bakati nga mponi kokata. Bon, na choix te pita kaka client aza roi, public na biso aza roi quoi. Donc fan na roi, choix te. Merci beaucoup, fan aza roi. Malgré tout boza na bino sans album, ndenge bafanatike kutu bakomi kosilika, album ewumeli vraiment makasi, mais bobetaka baconcert. Kambo bafanatike basilika, bazoya suka kolanda biso, tozobeta plein kaka. Soki nayebi, nazocomprendre te mpo bato babimisa, basala baplein te, biso tobimisa te plein. Et puis crème ya Congo, tokanga wana maboko, tobeta baconcert ya cher, ya moins cher, ya modèle, tout. Biso ta baprésident Guinée abengisa yo na icone ndwani na disque te, atiki na Congo toka combien ndulisa soki 8 milliards tokosaka. Nakendaki Côte d'Ivoire, nakobola na Nigeria, nakobeta soki wapi, mais président de la République atiki atalabi papa chéri yaka na États-Unis, ekone kweya biso nde ekone mama na ndule esili mpe kona ya po mamba séance photo, kangisa na bafuji, kangisa na babraham e bapeti nanga Chuda Abraham, napesi mbote mignon, kangisa na bachuda. Otali photo ekone na bachuda bario, me na papa chéri eza te, tosutukila bafere te. Ekone babola na bajackson, nabola na bato tu, akangisi photo na bachuda, akangisi photo na bario. Boya na papa chéri. Papa chéri nyonso wana, présidente aye na temps okangisa ne photo te, mpo akangisa photo asala wani, po atya na Facebook, atya na page, apublie, bomonakaki na nani ati ndako emesana kolia ndunda, moko ezwaka soso, bana mankuwa na balabala. Papa chéri aprêtre ntango bana musique ekoni na bana ndule te, mpo na États-Unis eza nango nsani abanda ndula avec compte, eza pays na bango, eza makasi, yango ayebani bongo mpa avandaka, eyebani makasi a Nigérien, soki Nigérien. Alors papa chéri abanda ndula, ava ye asala succès, ava ye abola makambo ebele, ava ye yaki kaka na monde ya branchement, koti banzela bakotaka, c'est bon. Mais papa chéri, bon, na monde ya masolo ya limite maki ekikoni na ye, po tolakisi ndenge kangisa photo na bario, kangisa photo na bachuda. Esala ye mabe. Esali mabe te, ezaka force artiste omi koyeba, komiyeba kaka te. Yaki deya na président, baswana na président, botango asalisa baséance photo eza te, po atya na page, akoma bokomantaka bondokamweke, bomonaki ne kone eza na bato bayebaki basala makambo. Merci beaucoup. Blanchard Mosaka, yo ozalaka pembeni ya président JB Piana. Eloko oyo, audio oyo ecircule vraiment, bafani ebele baregrete nango. Mokulu aoswana na fan moko. Mpo fan atuni ye ke pourquoi album ewumeli boye, bozwi temps makasi. Ah, bocomprendre force artiste, eh? Nakoswana ne etekamaka, nakoswana ne esalisaka succès. Papa Chéri, ata kosoli bokotyango mpe na internet, succès. Ataki na rime esili, botyango na internet, succès. Abana mine, tout ce que qui touche, ça devient de l'or. Bondimaka te artiste mona Kongo azala artiste ne adisita na fin. Omoniki mosusu baketi baparke awa, esala succès. Ye alobi kaka, fan akangi yango, apesi clé bowa, clé bowa apandi yango monde entier. Bomosala yango baémission, force ya artiste. Ezalaki papa bino moko te, bato ya BCBG nde bopesaka clé bowa abwaka. Sia sia, tuna clé bowa, tokende yango wana, to bandi yango nano ndenge nini. Oh, bato nde bazala basalaka bodo na bachroniqueur na baleader. Papa Chéri alobaki nini, asalaki likambo do mpo kaka koswana na eleki ya baliboma, bato na beli na succès. Alobi, agangeli moto, baswani te. Koswana eza ozoloba, nga nazozongisa wana koswana, baswani te, agangeli nde ye. Pourquoi agangeli ye? Mpo aza impoli, aza teti. Même na ndako so omema babrique, mokolo akimaka classe, bopera mpena pere nanga afo te, apesaka nde conseil. Jésus kutu aleki biso, oyo aza Nzambe na église, asimba fimbo, abolaka bato parce que batouchaka mpe batouchaka te. Yo oza fan, sikoyo komi na monopole ya makambo tu, yo nani? Bafani baza na droit otuna te. Oza na, mais tuna yango proprement, tuna yango bien, tuna yango bien. Soki omoni ezozela na ndako, baolamba te. Soki biloko ezobela te, balabelisa yango makasi mpo na yo. Babiloko tobelaka ndenge moko, biso obetaka album ndenge moko na bato tu, tobetaka miziki moko na bato tu. Ebele babeti nsima biso na bakermesa, bato bazolela te. Otyani mpe prix ya cher, mais ndule eza te, ndule eza te, ndule basebese abetaka etala. Tobetaka orchestre, tobetaka na bato ebele, mais soki biso tomati ndenge toreglaka baguitare na biso, ndenge Sega avandisaka drum na ye, ndenge kere na biso, mpo meilleur kere ya Congo, ve Joski ya Mbukuta ne mene ya mbalobango, kere eleki kere ya BCBG na Congo ezalaka te. Kere basalelo kere ya BCBG ezalaka te. Biso banzembo lokola mesala te, yoko bachantal Lwemba ndenge mesala te, kokota mpena na Bible, mais Bible na église te. Kere bato ebele babeti kolingaka te na vie, bamusicien bolingaka te na vie na bino. Concert gratuit, ngai vana Papa Chéri 21 ans. Soki oyoki ya kobeta pai, yo beta va ye. Soki yongo obeta après ye, ata ti 8 million, bakofingo mpo miziki ya beta, bato babeta yango te. Mewei, batuna Mewei na Davido mpona kini bobangana na bino bato tu. Botuna Davido na Mewe. Davido mama na Lubumbashi, abetela bakiti yanaki. Davido na ye wana alingi abeta nsima Papa Chéri, abetela bakiti. Mewei na mboka na bango na Côte d'Ivoire, quatre concerts d'affilée, biso na ye BCBG na Mewei, atia teti neti Mewei abola nsima ya biso mpo bakota. Soki bachange world elongo nango, monde ekoma world, ekoma États-Unis kaka. Soki world, soki États-Unis, o world ya monde. Sikoyo yaka nzeki, Mewei yaka nzeki, abetaka world. Hey! Papa Chéri abeta, abeta na mboka, nabeteli bakiti, ayesi producteur non lokola 4 concert nango mobeta nanga avant Papa Chéri abima levé de rideau na biso, abima pipi yut. Mewei abima pipi na mboka na ye. Donc deux fois te, bato to babeta nsima na biso, bakermese babetela bango lisolo, ata oti prix exorbitant koleka biso, bango biso te. Misiki yango te, misiki yango te, kwango ye nango epola. Donc tobeti, so tobeti to Papa Chéri ako, Papa Chéri asala nkoti 6 heures, so tobandeli 0 heure ti 6 heures. Donc okoteka na masanga moto, na masanga moto tozotekisa, mpo aza alpha mpe omega ya bakermese nyonso ya Kongo. Bien na bandali, Papa Chéri akiti 9 heures. Ah, wasiko matabisi avandi lisusu, boteka. Donc aza na ntina 8 heures, bato bazokisomba, bazokende badepot te, leader boye, bapeti bakozonga, bachike azopesa impulsion. Bakermese nyonso toyoke su Matadi ti novelas, toyoke mpe Bunia. Donc bakermese tuyende makambo akuti mama kobeta miziki na Congo oyo, ngai namona na ngai musicien bongo te. Oyo bozoboma na baconcert. Nasisa makambo ya produit oyo John akomina Thierry Maboso, bobi kaka mosaka boyaki yanga na makambo neti je préfère donner ma langue au chat, nabomba nga mama na bino ngango te. Komi nanga Blanchard oyo eza, nalobaka nanga kaka moto aza na télécommande na Congo aza te. Oyo il faut ye nde soki ndenge nini, biso to bacongolais quoi, moto aza na télécommande na Congo aza te. Donc ye Thierry Maboso, kombo na ye, fanatique ya Bill Clinton, camarade na ngai Bill Clinton, napesi mbote paza moto afula Thierry Maboso na moto abimisi to koma Thierry Maboso, bayebi pa Bill Clinton ane fanatique na biso te. Sikoyo aprofite na makambo oyo elekaki mikolo oyo, bato bakapeme na Bill, oyo baflatter oyo bakapeme na Bill, mpo Bill ayebi na makambo yango te. Mpo natuna Bill na nganda taba, mpo totala match na biso ya Argentine, ngai toka bata Messi. Nasepele mponaki ngai mpona kutaka baleader ebele bango bato ya Cristiano. Ngai toka bata Messi. Toliani taba wana tosololi mosaka ni de loin ni de près na makambo wana yebi na ngango tika bapecho bayaka kote na biso balinga bango bamilingisa na nko nde tomona baflatter baka mpe na bachroniqueur baflatter oyo baka tasu likambo etali nango ete baza mpe bachroniqueur mosusu baflatter baza likambo ete bosali tasu likambo yo osali na mise moko alobeli bino fo bozongiseli ye chroniqueur mo mpo balinge tasu mpo balake mwa Angola mpo miko boreva Angola bino nyonso bachroniqueur. Yo kasi konga mbula nakenda Angola le 16 septembre ya mbula jour mona mwana na ngai ya mibale mpona kaka debana mpo nga mwana so na nkombo ya blanc na kati te seke mwana na ngai te. Ngai na mwana so blana ngai mo papa na bango Blanchard ya mibale Sarnira la Blanche ngai soki mwana ye kaka o meti o peke ngai ADN nange ezaka kombo na fo mona ya nanu Blanchard boni boni boke boye ça va bon mama no nani bono tuna soki amona ye ngai mwana ngai Brigitte de Nataev ndenge ya ngai te nga bana baka ba blanc donc nga blanc na Sandra la Blanche Blanchard nga moko ya misato nzambe apermettre nga mpe na Blanchard bino komona nga Blanchard mobimba donc ala mwasi ya mobali Blanchard donc bref nde makambo bachroniqueur bakomi na baje wana na sens ke na baflatter baka pembeni ya musicien mpo flatter musicien fo akosela papa chéri likambo moko mpo ye nde kaka moto okosela soki omeki oraja kula bakoyoko to shora mbemba bakoyoko to nani bakoyo fo kaka mokulu nde chéri maboso wana alobaki ba n'importe quoi milati lokola fan asali bamakambo to loko kala ke bakeluka na elongi na yo ndoki akeluka na elongi na yo na ntongo bakaya kobeta yo. Ye asali bon aloki na kombo neti fanatique ya BCBG mais azali fanatique ya Bill Clinton comprendre soki biso bana poto biso toreva na biso ye yango nga otanga ke asali mpe succès mais asali succès ndenge Satan asala na Bible de Genèse Apocalypse bakoma koma mukuna te ni sika tenda ni mbiye mais Satan batia ye de Genèse Apocalypse batinda soso tolingi te tosambelele te tokipe te ndenge asali ebele basala succès bongo. Donc moto abetaka pape bal pape akenda ota na hôpital na prison abimisa ye John ayebana besoin asalaka makambo ndenge wana jomo abotola roi Baudouin epe awa na Kine abima ayebana bato bakomosalaka bo mpo babima alopa tali ta moto lokola peti na ngai Papicho oyi Papicho Sankara de Kunta obenga omo te basali audio ya papa chéri abandeli audio ya papa chéri batindeli nga pourquoi sali ya président na bango te baprésident to bana basilogan te baprésident to bana BCBG bosali eloko wana propos mpo bocréer base bozala esu na actualité te. Tosali eloko wana mpo tocréer base sikoyo ye asali yango mpo acréer nini bozongi kaka question otune boye mpo ye asali meme eloko abandi kaka neti ye binadama abandi oloba mpo asali yango ya président na bango te nga boye nabengani yo na mouvement nga aza na boye nakesala eloko ya président Wera na BCBG a babengani nga ti dose nalingaka na nga Wera mingi ke papa chéri eza simple bamosusu bazoyeba te neti petit moko boye ayiba koma mokulu Makizembe petit moko akota mamba Fally boye Makizembe petit moko ayiba koma mokulu. Mpiana. Te comme Makizembe mpe pa Mpiana te pio comme nga mavuzi nga comme mavuzi biso to ba mavuzi. Makizembe eza Angèle Muswahili grande sœur ya Ken. To ba kitambo biso na bango. Biso to yo ya ko ya biso nde na bango bana kitambo bango to ba Makizembe. Ozo comprendre? Mutu tu akoma kosala eloko wana bongo. Comprendre? Ye pourquoi azwi audio wana po abima ti asali mpe audio wana neti mokulu inter bakomi mpe koyeba ye. Nini elakisaka eki Sankara asali audio wana asaleli yango président? Baleka meme malobaki. Soso comprendre te ase mpe meme alobaki neti ngai ngai na jete blog kaka ndenge papa chéri asalaki ye mpe asali yango mpo na kolakisa nini inter esali ye mpe buzz. Attends, esali mpe buzz bakomi mpe kotinda biso balia yango na biso mokulu soki okoti lisone te okobima te okobima te bato bayaka mona faut kaka binadama il faut kaka binadama sans binadama moyen obima eza te. Bafingaki papa chéri asietaki ti nga bayeli nga baémission nga papa chéri ndeni asieti vraiment botiki asieta eza na sens te boyeboyeboye non eza aza une personne normale te neti biso na bino neti bino soki nga na vedette ya moke bongo papa chéri aza vedette ya ndeni oyo asala nga nakoma vedette lelo saisai na esobe esaisai na modero. Basi etinda publicité te, obisalisa publicité ne banda na combien? 10 000 ti likolo. Modero ta mosusu mwa tokobana mpe taso 4 3 3 000 mpo osalisa yaka likolo to salisa publicité banda ba 10 000 ti likolo. Donc pub wana basali mpe taso. Su polémique ya BCB. Polémique te, nazo expliquer yo. Eza likolo ya modèle. Mosusu moningo omona neti eza internet. Modero ngai salisa epire nga, mais nazoba makambo réalité nango. Polémique so moni polémique natiki na nga, mais nga nde naye totalelaka bango. Oh, eza makambo lelo na patron ya publicité na bacomédien to ya nani yo mo olobinanga susai, ça c'est comme l'appareil par patron te par rapport ya ba patron basala ba publicité ya ça, ya za ba publicité bela na ba pub ebele vraiment. OK, na modero ya mutu nanga, na modero na sai na nazwaka moninga basala publicité mingi. Pardon, entre parenthèses. Ezalaka polémique te, eza neti babi place moko babio. Ta mpe na bato na otanga ebinaka ya makelele neti nani ko neti nani bongo tya neti o mosaka na pire. Mosaka ete ocompare, osala neti ngo ocompare mpe biso te, moni ebe te, toza ndenge moko te. Ya 15e porte parole ya maison mère, nga za 2e porte parole ya BCBG, 2 na 15 tokokana neti ndenge nini? 15e? Mais oui, kasi naza makambo congolais nde alingaka vérité te. Yoka, baporte parole ya maison mère tobo tobandi nango bulo dide dimenene moto ya liboso, deuxième vero jani wa bamerando bayenzela mona Sankara, et puis 3, quatrième King Tekila, cinquième Gilles, sixième Jean Jo moko molai boye. Gilles akomi kosala pa fere, septième, huitième momi moko boye, neuvième Charlie Balaka, 10e Papi le Prince, 11e namonaki Dadi Mula, 12e namoni philosophe petit moko pa kasi nanga ntangelo ndenge. Dadi Mula te, Dadi Mula aza epa nani? Te, moni yo ye akoya sikoyo. Dadi Mula asala na maison mère, oyalaka te, otala. Asala na maison mère, na minute aza latine. Nazotangelo baporte bon, bato tu nazotangelo baza susu te, nazotangelo ndenge tobandaka bulo. Ozomona Dadi Mula asala mpe na maison mère, Charlie Balaka asala na maison mère, Papi le Prince asala na maison mère, ti yo oleka okoya wana nsima otangi Pi Roger 15e. Soso babino place mo mosaka ibi kotya ete Pi Roger te, so mosaka fo tya Sankara. Tona même ancienneté, 21 ans ya boulot. Ozomona sikoyo balangaki neti ngai na petit wana, neti nde mona makambo koloba neti ndenge nini. Unité de mesure ya presse yeyo, unité de mesure ya musique, papa chéri, tel père tel fils. Nazwango mpo ya koma papa na biso. Unité de mesure, unité de mesure, yo ozwa unité de mesure. Président babenga unité de mesure, président na mètre mosusu mosusu, bahectomètre, badécimètre, bamillimètre apeme na mètre. Donc mokulu akoma kotambusa musique congolaise na makambo tu, abimisa disque, abimisa disque te, eloko to asalaka ekangaka kini, eloko to asalaka ezwaka base. Obi lelo namona bakonzi to mboka, soki Léopard ezobeta, eloko ya RDC, eloko ya makasi. Moto alobango nani? Papa Chérit aza kufi te, bopesaka 10. Moto abimisa eloko wana ke RDC eloko ya makasi, komone binadama moto pamba lomiki ya milola nkoko, mon leader. Ozo comprendre? Donc nga nakamwaka na nga te lelo moto akoma otambwisa musique congolaise. Et puis soki akoma osaka na bino, soki avandi kaka yo lelo naloba nini? Nguba na fufu, bino tu nguba na fufu, lobilobi punda, bino tu punda. Atotala force ya parole, papa tia na force ya parole, alobaka punda wati botiaka pundaka misu bakela tango te misu adessine, mona adessine neti punda ya kodessine na kini, tomoni yango te. Eza eloko ya bagolf, eza eloko ya batapunda te, eza eloko ya cher, eza eloko ya bagolfeur. Bagolfeur babetaka bango baya na punda ya kwanga te. Chafera te, pardon, na tuno question. Batango nyonso bino boke baconcert, bobeta awa, bobeta awa, bobeta, album mpo ebima ezosenga nini? Album te nde esalaka leader. Emene alobango na kini mpe ya son âme. Nazoya parole ya Emene, qui peut oser? Baconcert nde esalaka? Te, baconcert tozwa, baconcert esalaka leader. Yango biso tobeta koleka bato tuti, tobeta six fois na semaine, biso nyonso tobeta tuti. Yo moko ozobakisa matabisi, zelanga mona alobaka yango, eza mama ndako na biso, tika nalobaka. Donc bref, ntongo baoyino pamba, bayino omona bachroniqueur na bachroniqueuse moko boye. Mpo bato mosusu bakoloba ke JB azobimisa te, aza na bamoyen te to ndeni, mpo baconcert o degré bobeta ya cher wana, koma album ezobima te? Joli bebe na dokolosi baoyoka yo. Couple moko, bachroniqueur na chroniqueuse moko, bakotyaka mpulu te, bamikuse bo. Basali oyo te. Ngai nazala ndeti na association ya buzoba, ya bato ya buzoba, nazalaka te. Ngai na mama mokonzi, fo bamama baotiaka na place na baobanga bango moko. Te, bango baki bango mama mokonzi te. Jeune bebe ya Dokolos, bango bana souci ya mpire bakuba, omona bango te. Omaka chroniqueuse moko mokuse, chroniqueur moko mokuse bo, ta bakolekelo baavantage yango, bakotyaka mpulu te. So pesa bango mpulu, bamikuse, bakotya te. Bango molimo ya mpire bakuba ya na nzoto na bango. Donc bref, Binadama atambusaka monde oyo na musique. Musicalement parlant, c'est ye. Pourquoi atambusaka yango? Parce que monde ya dirige lelo na Wenge. Or président clan Wenge, eloko nga baninelaka nga na mokili yango wana, président clan. Tokochange histoire te. Nga namona Kasavubu te, mais nabikaki président mboka oyo. Histoire etikalaka histoire, on ne triche pas avec l'histoire. Eloba Binadama, loko ayaki mokonzi ya Bawenge, Kaluji abwaka yango. Nga te natinda Kaluji abwaka yango. Kaluji atalaka mokonzi ya Bawenge. Oh, Wenge mutele DJ musique congolaise. Yango mama nyonso alobaka esimba. Sans album, slogan pamba eleki badisque ya bato. Lelo garde corps ni ayebani koleka Samsonite. Samsonite, garde corps ni ayebani koleka ye. Oyo bagarde corps, bamisie, bakombe babimaka te. Papa soki Samsonite kaka batop. Donc Binadama ayebi ndenge afulaka plan. Ta lelo le porte-parole le plus suspect oyo ayebani monde entier, oyo batelefone ebengaka 74. Renforcé, namoni 2 mètres mo baza na pointe. Te, nga bokomi su na rando na Ken. Nga bamaître ka baangel Ken, nga ezotuna wasele biso na ye le jour et la nuit. Aza moke, nga ya problème na ye ndenge nini? Bangaki nayebola mo mutu mo avimba. Rien te. Bapekisi presse. Te, petit na nga bobo volume, nga na garde corps te, nga mo garde corps, nga mo garde corps, nga garde corps point. Nga na problème na Ken nini? Na problème baye na misu na nga, ezomona tata mwana, tata azolinga mwana, mwana moto aza sanse azolinga tata. Baye na misu na nga na libeleki apo babima. Oloba na nga, soki olobi na nde naloki yo, parce que nga nde bobimi mpa na ngai. So olobi na ngai, nalobeli yo, ozwi libabe. Et puis kodisitaka na ngai te, mpo boleki awa, boleki ya bino tu. Nga leki na avantage, nga azwi, nga leki na mpa ya bino te. Bino nde boleki awa. Vie émission ya liboso na bima vie, bayebanga ngai. Bolekaka awa, bolekaka awa. Yo momonaka émission, oyoka baréponse nango. Batindeli nga lie moko lobi te, chroniqueur moko lobi afingi nga. Tosololaka te, toyebani, tokipanaka te. Continue mwa quartier na nga, batindi nga émission eza afingi, fingi, fingi, fingi nga. Keluka na masa mo bafinga yo, masa okeluka moto aza kutu mécanicien. Succès kaka papa unité de mesure ya presse. Soki chroniqueur yango ye moko likosomba, mpomona koza na moke, likosomba stade na Bandalungu awa, osalisi, osomi stade na cotisation, osali cotisation 4 personnes, osoma stade na soki ya $500. Bambo biso topesaka bapeintre, batya bacouleur na bapale, bani 4 personnes bosomi stand, mpe bozoyokana te. Baclient mpe bazoya te. Bato bosoya na bango, baleki na baclient, ozoteka te. Mais ozomaka, il faut discuter na mosala ya na souci. Stade ozwaki na Bandal, boteka, bozoteka te. Batekaka moko, papa chéri abetai ale ya baclient te. Donc bref, bamikie aokipe bango te, bamikie. Unité de mesure ya pesi, fo finga mpo bima, mpo bino boloba so. Peti nanga Christine Kisinjora abota courage, ye nalimbisaki ye dimanche mo elekaki awa. Ayebi nanga mpena tokangisa foto, bapekisi yo te. Tongisa foto nanga, nalimbisa mpe Sankara. Namoni aza impoli, natiki su de un mois. Ka bino moko BCBG na Maison Mère, toza na problème moko te, kala mingi te awa. Mais ye kasi nti bapekisi guerre na mapata. Ye lokola ayokela nde mama na biso te, afingi ne suku ngai na papa chéri. Ye aza impolite, ye ayokela mama na biso te. Ma pasteur alobi likambo, yo yoki te, wamodi papicho, wamodi asenga eloko. Ngai na ye tozwi problème oyo, aprofite azoloba bongo poine. Omoni ngai azokoma député provincial ya Kitambo, babeteli yo te? Oui, namonaki yo mpe ntina baréseau sociaux. Ngai mosaka ndenge nini yo timbilaka makambo, olingaka moto basuccès ebelebele. Beze yo nange na tuna mpenza beze. Ya solo mpenza, ne grandi na Kitambo, yakoma député. Bongo ya député yango yaka moto mo aza na télécommande na mboka oyo. Yo koma député, koma ministre, biso to bacongolais, super congolais azalaka na mboka oyo. Super congolais na mboka bazala aza te. Moto aza congolais, natali pai projet de société nano ekoti ngai, yako ekoti ngai, nasepeli. Nakoyeba projet de société ya bato tu, namoni yango ya bien. Maintenant nayoki yako avenue du Congo, namoni yango très bien. Natali na classe mpe naso nazwi bien, anda osepela ta naobetaka bambata. Mais so nazwi très bien, anda osepela nanga, nasepeli nanga na yako. Bonda nakota, nayaki, nakomaki na porte-parole, natunaki nani. Oh, soki osala makambo na biere otuna ano bato te. Moto azwaka likanisi asala avion, so atuna bato, banga baboya. Osala elongo ebata likolo, elingi oboma bato, tika ndeke kaka ya likolo, banga bapekisa ye. Moto azwa lide asala bato, soki atunaka bato, banga bakata bapapier na ye classe. Ayaya, moto ebebi, asala mpe moko otaka na mai lokola mbisi. Ayaya, moki kokende fleuve mingi, banga bagangle, asala kaka bato bandima ye. Epesa ye polémique na baréseau. Polémique, naza moto ya gaz. Jamais okokoma député national. Jamais ko jamais. Mao Tse-tung kuta soki na troisième primaire, azalaki mokonzi ya Chine te. Boni moko soki jazz na bino, soki jazz nayebaka ye te, et puis nayebaka te aza nani. Longo nalingaka olingo soki ngoma juge petit nanga kete na parquet, soki parquet te, kende na université, sala droit. Bokomi problématique. Mais ye mta afingi ngai, otali jazz, mama alobi te jomona jazz na poison. Soki poison Mobutu rape, mwa ayebi no oyemba te, mpo rap ya nango miziki te, rap ya koloba. Bananaki, bakendaki, bazongaki, basaki. Soki angi bango guitare, bayebaka nango oyemba te, bajatalika rap wana. Bongo poison Mobutu ayebi oyemba. Mosusu namoni ya te, bafinga tous les musiciens Congo, bango ye na politicien moko bwaka na Bandal. Faut bwana na respect ya bato. Naza na monde wana na congolais, ya politicien ya congolais, aza politicien te, anika journaliste. Donc namoni ngai so nakokaka bato bamona yango baza supérieur ya bato te. Nalingaka injustice te, nayebi yo mpo osepelaka nango te. Parole jo wana journaliste alobaki na Bandal, yango mpe poison aloba. Soki poison Mobutu wana baloba, soki namonaka biso vivre na corps musical, tole tozwi mwa 100 fois na monde wana, baa bacongolais basala mosala bango, bana baresponsable, bana bango. Maintenant je parle na musique na généralité nango, bango nde balobaka parole wana. Bamisie tout bamandia, bato matolo, baventurier, bwana eloko te. Jo wana Bandala alobi yango na poison Mobutu. Ndenge nayebisa bino, bwa bacongolais bwa supérieur na mutu te, bwa neti bato tu. Bato bofingaka wana bakobokola, bakozwa charge vino en charge, babokoli yo na mwasi na bana no na makambo na vie, po vie omenaka bango bayebi, balekango ba 30 ans, ba 20 ans passé. Tia baleader biso neti leader ya Maison Mère, Papa Chéri, otivi ya Montfleuri. Leader ya Maison Mère mpo wani okotanga te ke Yo nde ozoka polémique sikoyo, nga tobeta lisolo ya kozwa. Okoloba président Werrason. Bon, président Werrason maza leader, nalobi bon, président Werrason aza leader te. Omona kobalance wa leader, président Werrason aza leader te. Peke président Werrason aza leader te. Natangi na komba groupe no, ngai natanga kombo ne komba groupe no boyi, nakoma leader boyi, bosava nalongoli bakombo tu, natie kaka président Maison Mère. Me ngai nabengaki leader, yo boyi président Maison Mère. Bino motala président Maison Mère, président Cultura Pays Vie, président ya Montfleuri, vie na biso ya Quartier Latin. Ntango nabi baprésident, botala, natangi président Pays Vie, natangi mpe vie Wazekwa te, poko naotikala ngai nazoki na expliquer poison Mobutu na jo ya Bandal. Esi baleader na biso tu bafingi bango, bamandia, bato ya matolo, eloko bakangisi na bafali, bafere do, bato tu baleader na biso tu bamandia, bana eloko te. De jo wana barie na Kongo, bana eloko te, barie. So batikili yo te, ozwa baparole mingi na TV, fo oyo mpe na mwa respect ya bato basala vie avant yo, ya bato baza na gaz avant yo. Mwa respect, mwa respect. Neti masana banda na koyebisa ye pour se prétend que moto ya UDPS, même vieux Chichi aki na respect baleader toi Congo, hein. Vieux Chichi ne passait pas à la télé tout le temps. Vieux Chichi ti internet ekufi, aleki nene internet te, arespectaka bacongolais mpo ayaki moto état de droit. Ye ozoleka ngo na sens ya faux, hein? Ya komanke bato tu, kofinga monde ya bamusicien, non, non. Biso tozali na politique ya boyo ya bongo te. Bato basalaki bien oyo, biso osala continuité. Poison nakomi na kota poison, nayebisi na jona mpo amona lokwa babangaka ye, bato abangaka ati oza congolais na makila verte ndi ya bleu te, kaka ya rouge lokwa ya biso. Des journalistes, oza l'église au milieu du village, ozala arbitre atiaka bi te, mona botina arbitre atiaka bi. Yo nyonso okendaka patient moko ofingaka fingaka to wana nani o te. Botika makambo wana. Biso politique toye ya korespecte bato bayaki liboso na biso, biso tosala continuité, no ya kofinga bango. Nayebisi jo wana Bandalo wana oamonaka neti aya danger ya makambo ya politike, ayebi yango mpe te, po vieux Chichi afinga te, moto olandaka finga te, moto alandaka aki na respect ya bacongolais. Yo mpe zwa respect bacongolais, babane batangele Papa Chéri mandia, Wera mandia, nani mandia. Mona musique, musique faut, musique, musique faut comme engagé, musique nyonso lukula bato. Tobena obetaka première chanson album ya liboso, 30 chanson. Première chanson toyembi Mama Kananga, ya mibale tobeti ya makambo Bakongo ya Congo Central, ya misato toyembi mama bapont ya nzembo, 4, 5 nzembo toyembi makambo ya baminda Congo, 7 toyembi ya Régie des Eaux. Nana osomba disque yango, bato ya Régie des Eaux, tobeta bato ya SNEL. Tosala part des choses. Bapoliticien basala politique, bamusicien basala musique na bango. Bato balingi nini? Bamusicien faut bayemba banzembo ya mboka kaka nyonso ebaneti na mboka, mais na album akoyemba yango moko, c'est bon. Mungo balekisa yango na biloko te. Ozwa mungo, tya mungo ebele mpo yango esala gwa biloko, biloko ebeba ti boye te. Oh, papa tia yemba Kinshasa te, apekisa exode rural esalama na Kinshasa. Bato boti bosala bilanga na bamboka, boya bino tutwa, ekoki te. Jacques Gubala ayembeli bana, ekoki te. Namona Wera ayembela UNICEF mama bana, ekoki te. Atozwa sikoyo 30 chanson nyonso to toyembeli Congo mpona nasomba tonote kolo bacommune to tolokende pa ya ndenge mboto na hôtel de ville. Nzembo toyembeli pays, soki nzembo toyembeli pays te, banodefisa yango, banodefisa baministre nzembo. Elobamaka mpo ka bozaka sans. Nazoba na yo, nakei na ye, moto abanda lingo afingi te, nazolakisa ye ke aza motu ezosala ye te, mpo namoni akomi tala kaka eza te. So ozwi lindala loti na poche yo na mawa ya Tshisekedi koleka Félix Tshisekedi. Yo mwana ye, yo mwana Félix Tshisekedi na émission mwa ti mandalala. So oza na mouchoir de poche te, soma mouchoir de poche olie finga bamusicien. Oza nani? Mosaka. Ouais, merci. Merci. On a parlé un peu de tout, de la musique et puis de la politique. Ouais. C'est comme ça. Merci beaucoup. Et monsieur Mikolo, bon, moi musique, moi politique, moi musique, moi politique. Tu es politique na politique. Esili mpe mama olongwe mpe mama na bapolémique oyo wana nini tokoma otya mpe honorable. Mais obligé, obligé. Ngai nakozwa na ngai, naopesa baidée na yoki ya na ngai Tony abi, nakozwa na ngai. Ngai naza kaka baidée, biso na bino baidée kaka, baidée, baidée, baidée kaka, baidée. To na stade abetaka bale ta vérité, mais comment poste beta match faut okeluka basango? Pourquoi bongo? Merci beaucoup. Tozo cité déjà mot de la fin na yo na bato tout oyo balingaka Blanchard. Mosaka basango ke non, bozwa biloko ebele awa, bokabela so ta Vélodrome, bokabela ta commune Vélodrome, bozwa biloko trop mpa bosombeli yango mpe toyebi te. Bokozonga na bacolonisation, bakanga basango, bakanga baplan na colonisation, bapeya te, bakanga baplan ebele na bacolonisation kaka nde baya koteya biso, nde bakanga baplan, bakanga balingwa, bakanga bakote wana nyonso, bakanga banganda, bakanga babiloko ebele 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 ebele. Bo na biloko te, bokangi na kitambo ebele, bokangi baplan, bamamelo, bobwila yango mpo moto atekela bino aza te. Soki leta kasi, donc bopesa so Vélodrome mpo eza ya leta, botia soka Vélodrome, tosengi no Vélodrome ti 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 bosava bozwa baseye bondeko ya bango, bopesa soka Vélodrome. Biso otaka Mosaka asengi lelo Vélodrome ekomi ya kitambo, tomosala effort so tokopeye na FECOFA, bamatch mosusu ebetaka wana, donc mpena Vita Imana mbongo wana tokabuli katikati. FECOFA azwi mabele, mame mpe ezwi commune na so ekomi kotourne. Bourgmestre azo azoniokwama, ayebi boulot, mais akomi kaka moto ya bacouleur mpo mbongo ya te na commune na ye. Soki napesi mwa idée mongai, bakami tolekaka na pont wana na lere tuna bamoto epesaka 200 francs, bandala kosepela mpo bandala so eleki bo bandala azwi 200, eleki bokitamba azwi 200. De soki ngoleka na pont na voiture to nini, faut boprépara 400 francs na yo. So bomino tonotelema mpo tofuta yango, tononiokama likambo te. Moko azalaka azwaka numéro ya plaque, basali fort lokola biblio tokomi répertorié, tozwaka 200 francs na camion toleka na pont ndenge eza na États-Unis. Camion toleka na pont na États-Unis, bridge efutaka 5 $. Car toleka na pont na États-Unis, babengaka pont bridge, efutaka 5 $ aller retour. Bango soki baza na technologie avancée, caméra ezoki ya plaque na yo, elekisi na contribution, contribution asengi na banque, banque na mbongo na yo akati ekoti. Parce que nga nasengi nga 200 francs, combien de car elekaka aller retour chaque jour na toa na trois ponts, Lunda Bulundu, pont ya Mamelo na pont ya Diplomate? Tous les cars na bamoto efutaka, moto 100 francs, car 200 francs, moto 100 francs, car 200 car. Soki oleki 8000 fois, tozwi combien? Tozwi combien ntina 0 heure? Tozwa combien taso 2 heures tokati chaque jour? Molobaki non, 1000 $ ekoma okota na kitambo kaka na bavoiture, 1000 $ ekoma okota na komi na banda. Donc Mosaka idée nde ebongisi kitambo na banda mbala moko. Idée oso banda na banda koyoka misiki, banda na yoka bapolitique ya Congo na bapapa bomboko na balobeli oyo nalobi te, nazoya beti ntima na bapapa bomboko na bato baza lelo. Nani moto apesa idée? Ngo napesi te. Tozwaka 200 francs na camion tu na pont na moto tu elekaka na bapont na biso. Soki commune eza na pont te, etali biso te. Biso wana na bapont babénéficie ndenge eza na États-Unis. Soki oraisonne ke chaque jour kitamba azwaka 1000 $ na bapont oyo, ntango bazongisila ye wenze na ye oyo, député moko, ministre moko ya UDPS ateka katikati wenze, akomi kota su mbongo. Ah mais non. Commune ya Kisambo par mois azwaka 30 000 ya pont, 30 000 $ ya pont, mpo akende tia mai na Kaluka partout, bakoma na barobinet na ndako. Mpo tiaka nango foulard, batiozala yango bamètre yaka 12 mètre, omona 7 $. Mpo azwa 30 000 $, bino 30 000, mbongo moyo mai na Kaluka, mbongo moyo mai na Jamaïque. Tolukela bango nzela kobimela, mpo baka na nzela moko bimela sa pont, bakobima na nzela Prince te. Basali pont moko monene na Bandalunga to babuki bandako moko boye, basomeli moto wana ata deux personnes na bandako kote moko. Jamaïque azwi mpe pont, akomobima na Bandalungwa. Jamaïque bakobima na Bandalungwa, nakomobima na Bandalungwa mpona nani? Mosaka azwi combien? Zéro. Azwi kaka baide mpo futa. Nzambe na ngai, makambo abie déjà tolekisi. Même pas Bomboko aloba makambo te, même papa Lumumba, même Lumumba mpe ya sonam asala bien, mais aloba makambo te. Or Lumumba asalaki bien, mais ngai nasala ngaki kota très bien. Donc continuité des idées. Naoya lisusu. Naza. Wana naoya na kidéputé, naoya mo en tant que honorable. Asalaki bien, biso nde tosala couleur. Toya na discours te, bakonzi ya kala basala faux, noir sur noir, babu te. Yo yaka na discours ya bien. Soki olingi mwasi, mpo mobali ne aboyaki, mobali azalaka lipapa, yo yaka na ketch na sapato, yo koya makolo ngulu te. Mwasi akomona lokola ntina naboyaki mobali na ngai ya te. Merci beaucoup. Mot de la fin na yo mpona émission na biso ya lelo, mpo tozokabwana déjà. Vraiment, bolimbisa ngai, nayebi esali mpe bien, mpo nangi bana ntango bano comprendre baidée na nga. Nayebi ete bele bakocopier baidée miso banango ya discours te, banoyibayiba, mais malamu nazobomba, mpo soso mayele abwakaka mai mpasi baza te, bakoki bango bakokalinga yango na baidée na ngai ebele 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 ebele. Na miziki nakotia yango te, na ombai koyembama te, na recto verso nakotia yango te, na swila nakotia yango te, nakotia yango na politique. Bopesanga chance, nabiki baidée nalobi, bakonzi ebele baloba na bango te, bokoyiba mpango, me bokondima na bino te, mais chance ba image ekotikala e baidée Mosaka. Soki olobi bopesinga chance, natie baidée na nga. Soki bopesinga chance te, bino kaka. Ngai na problème te, nalingi kitambo na biso lokola bakangi yango zolo mingi. Toye ngai na kisi ya miyo, naye kofungola yango zolo. Moto aliaka manga likolo ya nzete, alia yango ye moko, mais so alie manga na se, akabula na bato. Baidée naza na wani, tokabula yango biso na bino. Olobeli wana na kidéputé, en tant que futur député, lobela sikoyo na musique, ozoloba nini na bafani? Moni mikolo député, nazoloba mo ebele, mpo nalobela mpe musique trop. Bafanatike ya Papa Chéri, boyebi toza wana. Mosaka moko akoya, susi ezala yango trop te. Mosaka moko akoya, binada maza moto ya basurprise, ndenge asali surprise. Mosaka ya mosaka moko mpe akoya. Nini yango esilaka te, nini yango esilaka te, film ya Jésus te esila. Donc bref, nayebi na omanke bino ya microphone, asala bémission ebele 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 ebele, mpona tika bino baprovision moko ya magasine ya bapoche na bino. Papa Chéri pa otya libaya, bolanda leader abongo na Congo aza te. Bato tu bazoyaka mpo badéstabiliser yo, simba te, balikopa na bino eza léger. Alobango depuis la nuit d'état, leader arevesaka makambo tu ba 27, bato bakocopier lelo, ata bowangana ta kaka reproche asali faux fan, faux vrai moko boye, monde entier kangi. Bato tu babosaki bana baleader bango, bakocopier na bango yango. Aa la force, aa puissant, mpo Nzambe nde mutaka très puissant, ye aza puissant mpo aza petit Dieu. Donc faut kolandaka bino Adama, boya na confiance ya leader na biso, akodecevoir bino te. Michael Jackson akufa na 4 album apamba, mais ave ebele bana 20 album basala succès. Michael Jackson te, eza te koyala bilamba ebele nde ya koyeba kolata. Bamama tombola, bamama gambela, baka na 74 ballon, momone mosusu alati kizoba, liputa mosusu na se, liputa mosusu na se awa. Donc eza te koyala bilamba ebele eza nde koyeba kolata. Koyeba kolata, faut ezala oyo moto ya pièce, oyo na moto ya goût wana nde oyebi kolata. Donc eza te mpona baalbum ebele nde oyeba koyemba, nde wana baalbum ebele nde balanda oyebi miziki. Non, totika bar na Stade de Martyrs, maison mère asali plein, biso osali débordement. Bobi débordement eza ya na plein, po débordement eza plein, eza masanga etondi, débordement eza masanga etondi, komosopana tili moto akolongola yango aza te. Balukaka, balekaka yango, baleki Stade de Martyrs na zone ya Kinshasa, bakebetala baGabon, baleki, bakebetala baFrance. Beta Stade de Martyrs, longola bar Papa Chéri atya. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Banda kolongola nanu bar Papa Chéri atya, mpo ma Papa Chéri basala ebele, bakosala yango te. Eloko moko barevaka te, basala tout, ozo comprendre. Donc délire na fort, aza alpha mpe omega. Bakermesse, ye moto atekisaka bamare, tata komi tekisa tina masanga moto kala te. Tokeba Congo, tonto Embongo, tozoya kermesse novelas, tozoya bosepela na Papa Chéri. Bade match ezobima nango mpa nanga Mosaka, numéro ezochange te: 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. So osepeli no émission na ngai te, zape no nga oleki komino tala wana ofinga ngai, zape nga, tala ta te dessin animé, tala film bamichopi. Donc comprendre, napesi mbote na ngai na te kolosueme, napesi mbote na petit nanga Blaise Putu Manzala ya Tony na nsima bondeko wana. Pesi mbote na petit nanga Lube Pekepeke, po kombo bina ye mtala banao na Kinshasa, oyo poto azwa nsima nde toyokaka, mais kombo bina Lube Pekepeke ya ye mtala banao ye tozali na Lube Pekepeke. Pesi mbote, pesi mbote na Bobo Volume Kalonji, directeur ya cabinet. Napesi mbote na adjoint directeur ya campagne na ngai Sankara de Kunta, asala campagne na na Kitambo. Ye CV ezobomela ye kaka na bileta troisième primaire, mais nasala effort, asala kaka. Napesi mpe mbote na ye, napesi mbote na aokama mpona adjoint ye ndaleli bobo ye asala kota Kilimani toa quartier moko a makasi mpona kozwa bavoi belete kote. Napesi mpe mbote na bato tu balingaka ngai, mosaka na bino yeyo, bondimaka na baposo nyonso kua nde bondimaka Jésus menuisier, bondimi mpe take prédicateur ya liloba ya Nzambe, bondimaka na musique, bondimanga mpe na mamba politique. Eza makambo ya makambo nyonso alukaka, akendaka liboso, kolukaka te moninga azokende, yobendaka ye. Bandoki ya jeune bakomi ebele, bapoison. Soki mobutu na bino wana po azali na nzembo moti, nazali mpe na musique te, kaka olobaloba ebele ta motu moko mene poison. Esoki kolinga poison, akebanga na miel. Ngai mpe natambola na miel na poche. Poison nde nameleli miel, elo te mpa na ngai ozwi te jazz mpo ozwi te. Bosala bulo na bino. Papa sika bakipe ya yo, bokipe makambo na bino, ngai makambo na bino bokipe vi nanga point. Nakofuta bajaloux na ngai, bajaloux tofo nafuta bango mpo bozwa bulo. Taka moto ya mikili awa bulo efa nofingo o bulo nofinga mosala, nayebi na ngai yo te, ngai poison nayebi yo te. Mpoza mpe na nzembo bien te, namona natala na TV, namona ofinga na mise, na sepela na ngai yo te, na baya yo, na zapa yo. Ofinga na mise, babima va yo na nzembo nini oyemba, bakangelo na ngle yo na note ovanda. Merci beaucoup. J'espère que vous avez vraiment ebele ya kolanda émission Rendez-vous des stars. Lelo yebela bino Blanchard Mosaka, Blanchard Mosaka aloba. Alobi trop, j'espère que esali bino vraiment bien, bafan na ye. Oyeba ezosala eza pamba ye deja ntongo etanela bolingo oyo. Gros bébé na ngai dans tes bras, chaque tour me ramène à tonton bonheur. Engobo nini yango osala ntongo mpokwa, nazo respire yo au-delà de l'amour, tonton bona venture engobo prix Nobel ya bakalin. Siko poison mobutu akoyemba boye te, ye fo kaka balobaki na kini basalaki. Ozoloba, yemba nanu. Ozoloba, lia nanu. Ye bango balobaka, yemba nanu. Ngle omba nasali nyonso, ye zala wana koya te. Oyo alingi te, tokosala ye te wana. Ozoloba oyo mo mesa olia bango bamakoko to aloso makelele ebele. Loyemba na oyembi te, onoloba ebele ebele, olobaka okomona mpe baseke, tozwa parole ebele ebele. Rap ya nini ozoloba te? Yemba. Merci beaucoup. J'espère vraiment esali bien. Honorable Papi Nzila, la France vraiment. Lelo na yamba Blanchard Mosaka, bino bafan nde bosengaka Darling na mposa oyamba motu boye. Vraiment nayembela bino Blanchard Mosaka, vraiment bosengaki ye mwa trop, malgré tout amankaki vraiment na chaîne na biso, bozozwa ye kala te. Merci encore na mon boss, mon patron. Baliki akenge na Afrique du Sud, baliki akenge prêtre na Afrique du Sud, masala ngai yoyebi ka nde todéveloppaka. Didier Chemis, bokelia na gare du Midi wana, restaurant Mokunji pas. Didier Chemis, mon ami, hein? Phone kaka e Blanchard Kabanga, le 27 juillet oyo anniversaire na nga, tofetaka yango biso mibale na masanga Blanchard Kabanga na France. Tobotama le 27 juillet, tope bakomo ba Blanchard. Bomonaka papa chéri asala biso mwa video. Donc Blanchard Kabanga, babon anniversaire na yo. Nga mpe yanga le 27 juillet. Oyo alingaka Mosaka, numéro 09 98 12 37 12. Kotina yanga babon anniversaire te, nazwa yango trop na lemba mwa eloko. 098 12 37 12. Mwa koka na yo esalanga be, mwa gato na esalanga be le 27 juillet oyo. Blanchard Mosaka ya bino akobakisa mwa bougie, mwa un bougie de plus na vie na ye quoi. Merci beaucoup. Merci encore na mon boss, mon patron, Papa Sibu Mutombo. Hein? Botia mama anniversaire oyo nakota liboso, botyango mpo ekende. Merci encore na papa Sibu Mutombo. Ah, mikolo ekomi système obwaki papa, obwaki suna ndoi, ah, et puis na Kairos Mutombo. Oh, to botama botama déjà lobi ndoi ya papa. Eh papa, boss tomela pete, tomela ndoi déjà sa botami na Kairos Mutombo. Ah, soyez le bienvenu. Tolingi vraiment mingi. Merci encore na George Djunga, George Djunga otetelake mafumbe bambote na yo vraiment na maman Madongo ma la patrona, moi ça ya fioti ngoma na Suède bambote na maman chérie, na vie na JP pendant 5 fois ballon d'or na Suisse bambote na yo, et puis na Dodé Mavumisa João Pedro mobala moto, hein? Mwana poto sérieux quoi. Motema Clarisse Plasma nalingi bino vraiment mingi. Merci encore na mon réalisateur Meti Tima oyo azosala toujours bomona ba émission bien boye wana vraiment Meti Tima bozalaka toujours branché na chaîne na bino Congo Check Check TV, bokozala déçu te po mwana mosala na bino azaka toujours wana na vous avez droit de savoir aza jazz elo mwa moke mpo ekomaka mosaka musicien ndenge nini akóma na politike. Sikoyo ndenge nayebisa ye prêtre moko ya Kongo oyo babeta na lisolo te, nga na kobetela mpo na makasi na kite général, prêtre moko ya mboka oyo, je dis bien prêtre mondial, mabima na mboko, komona Patrice Emery Lumumba. Oyebi ete prêtre Lumumba anasala na Polar yango wana basomba yango te, ekomi Unibra, asala na kompagnie masanga, ayi mpe ministre ya mboko te, ayebana te, banasala na Polar, bakutana Mobutu ya Polar na Boma, na Polar usine ya bière. Lumumba pa Emery Patrice Lumumba kasi babetela kongo te, anasala na Polar yango ekoma basomba yango, ekoma Unibra, compagnie ya bière, akoma premier ministre na mboko te. Merci beaucoup. Basali mboko ekoma boye te. Akoma bafan bato bana kitambo baopesa yo déjà chance. Nasi abetango. Merci beaucoup, bozalaka toujours branché na chaîne ebino Congo Check Check TV. Bozala déçu te, hein, ba check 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 ebele, hein, bocheke esala bien. Tomonani, check. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo, Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.